Oui, ça va. Eh, bandeko nyonso ya monde entier oyo bazali kolanda biso bisu na yoka so ya congo com nde na bakolandaka biso eh, bokozwa na bainformation alike epuis olandi biso na chaîne na biso eh, yoka chaîne na biso carlos muteke tv kotika na youtube obeti kaka carlos muteke tv amajisiki nauti okita kaka lelo omoni yango otambola na na kini bato baosouffrir donc nga moko esali nga mpasi na mawa donc nga moko natiki jip na motambola na makolo eloko nini esaliki ya bongo na moteage donc bato bazwa na serte bazwa na kokunda ebembe bakoti na sens unique roulage amoni atoboli bapine ya corbia atoboli bapine ya corbia bato ya corbia bitelema po eleki bazwi ebembe bakiti yango na kati ya balabala quel embouteillage total tala peuple ya nga moko nabeti à peu près 1 kilomètre à pied natamboli makolo mpo nakende koluka motuka mosusu mpo ekomisa nga meme na, na flat hotel eh, eh, flat hotel moderne nakende kopema parce que moi etala peuple nde to nayoki na peuple mawa congolais mawa so bavuetavueta oyo baautorité nini bazosala na kati ya bavuetavueta bango bayaka bavuetaka bambongo kozwa kaka na bamvuadungu bazwi eloko nini bazosala toyoka yango na poto soki na vivre yango vraiment en live en live vraiment na vivre en live regardez comment la population est en train de souffrir tozomona bato soki nazo mituna est ce que na mboko corona ezali bien eza te parce que distanciation eza respecte te tala bato nde bazotanga mais ça c'est créer encore des morts et des morts même te baautorité bazomona bi bazomona te roulage azoprasike roulage abandon abandonne nyonso roulage akufa roulage aza te so nazoyeba te bapolisier tomonaka na palais du peuple ebele ebele wana basalaka nini basalaka nini ezolekela ngai population baza ngai na kokomante te nani alingi aloba nokoloba na makambo nini ezoleka mpo bana poto makambo ezoleka na mboka oyo toyebi te soki eza mboka nini oke bateka kaka mboka tokabola roulage akufa policier akufa policier azotobola corbia ebembe ezokende mpo etya embouteillage bapolisier nyonso baza bakuluna moto aza na fonction kuna aza te major akoma kotia akoma konome bapolisier nayebi te soki policier banomaka ye na ka epa général to epa major donc bapolisier nyonso baza bazalaka bakuluna toyebi na bilongi na bango me bakoma kobotola bato bambongo ata chauffeur asali eloko te aza moyibi bango turo tokovote lisusu te bango lisusu te nakovote lisusu te problème eza boye problème eza kutu nazotuna mpo bafongola eloko oyo ete basala sous cérémonie parce que biso bato ezomona déjà awa basala cérémonie tomonaka bango na télévision bafongola kaka nzela mituka leka batale oyo eza punition bazo maltraite bato les gens sont en train de souffrir toza déjà 12 heures na bakomi 18 heures ekosuka lelo nazokende mbembe na kimbanse ti sikoyo makolo ezalaka vraimen na mboka nini vraimen tolembi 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 papa tolembi ezalaka boye te donc population oyo eza population ya nsango bino mo bomoni ndenge bazosouffrir na ngai moko namoni nauti poto natali na bino peuple azosouffrir boye nazoyeba te corona ezali bi eza te awa tala bato bazobongo nyonso Eh, communauté internationale azotinda bazotia yango wapi atala population ta nde bazomarche a pied 1 kilomètre toza distance ya 1 mètre te toza distance ya 0 mètre biso nyonso tu tozotambola malade eza te yo mponinga kashine eza te bango moko na parlement kashine ezalaka te na bandako na bango mpe kashine eza te makambo ya nini ya coronavirus na congo eza moyibi eloko eza te bakomosomba bibembe bakosaka coronavirus mboka ekufi mboka ekufi siko bino moko botala réalité embouteillage eza na gauche na droite bato bazoleka te tala bato nde bazotambola comme des petits champignons tozomona peuple azosouffrir na nde moko akosakana te toso otali peuple na mawa elengo ya esengo eza te ndenge aleila alobelaki azotala na bilongi ya bacongolais comme si baza su na esengo ya moke kovivre te tala embouteillage ya boye soko moto alongwaki na ndako depuis 10 eh, oh, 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 9 heures bamosusu balongwaki 7 heures nani akomi ville te nani akomi matete te aza kaka awa azobeta mokolo. Yebisanga oyo vie ya marque. Vie ya marque nini? Tala embouteillage. Tala embouteillage. Donc le peuple souffre. Le peuple souffre. Nazoyeba te peuple wana bango nde bapatron mais bazosouffrir na nde moko eza lokola moto oza na lar odamaka bien te donc ozosouffrir na nde moko osakana te siko makambo oyo nyonso oyo est ce que baautorité bazomona bie bazomona te bie bazolala bapongi bazobawelaka baposte na bango mais ekosuka ndenge nini tala population bino mo bomona hmm? ngai nauti okita kaka lelo lelo kaka nakiti mais ngai monaka komo marché à pied parce que place motuka elekela eza te tout est bloqué tala so de moto banda ebanda nkolo na yango asi abenda balare so akende na yango wapi mosala esilaka ti tala population nde ezosoka ça c'est grave c'est grave nzambe asunga mboka oyo Keba, keba. Ezokuzwa te. Ezoma flou. Yo, kita nani? Nabandela. Tala, kanga nini?